Il m'appelait, je le sais. Il kabwezo pela kati nangai. Na mituni pona nini kasi. Ezo umila Yakolobe zebele. Yakolobe zebele oh. Yakolobe zebele. Mais pas d'occasion pour s'exprimer. Je suis rentré à ses pieds. On a levé la eboyo. Papa yo salaka yo moko. Yo moko yo moko motema nanga. Jésus yo salaka yo moko yo moko yo moko na motema nanga. Na utina bapota deception mokili nazana nunase ya emotion. Monoko nangeza na nokilo molimo ekolisanga masanjoli. Nakokanga kopanda kimete soki batangi komona Yesu. Motema epelaka moto bosana fukama na yemba yo. Yo moko yo moko yo moko na motema nanga. Est-ce qu'on peut le faire ensemble? Papa yo zalaka yo moko yemba nangai yo moko nazoka ote tombola mongongo. Jésus yo zalaka yo Ce frère, il s'appelle Dieu merci à Tutuna, c'est mon frère. Affectueusement, moi je l'appelle my father, my daddy. Parce que j'ai beaucoup à dire. J'aimerais inviter le peuple de Dieu qui est en train de nous suivre en ce moment. On a un rendez-vous le 10 août dans la salle Chaubeuse. Venez, on aura beaucoup à parler parce on s'est connus quand on commençait nos carrières. On a fait route ensemble. On est demeuré des frères depuis le début jusqu'à aujourd'hui. On est en train de fêter les 10 ans de carrière. Alors je t'invite, on va faire ensemble. Papa yo zalaka yo moko yo moko yo moko na motema nanga. Nazana no lenye na bolingo na yebi kolinga te. Olangwisi motema nanga ya Yesu bolingo wa motema. Nabenga yo na kombo nini. Nabenga yo papa ya bana. Fololo ya motema Yesu motema nanga yango na lobi. Papa yo zalaka yo yo moko na motema nanga.